Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous. Papa Elombe amonaki oyo ezalaki important, alobaki na bana nyonso abimisa moto aza stable na makanisi, eza Mama Kalunga, mpo atongi ekole. Mais Sila yana aza na ndako na monene ya mobimba oyo mpenza avanda na kimia. Asombi ndako, asombi ndako te, azofutela. Sila akosomba ndako te. Demain akokoma elongo mikolo ti. Ah, nana. Nana mpenza abuja. Nana mwasi kitoko. Demain akokoma elongo mikolo mpo ani motema mabe. À l'occasion de rien oyebisa biso demain oza na bateton, bateton epesaka goût soki bameli yango bien, osala yango osila asali. Barectifier bapropos. Bazolobaka ye asombi ndako, asombi ndako te, azofutela. Soit ye moko Sila asala video. Mais demain mare na ye, mpo na ye Sila akosomba ndako te. Mais so tolali, tolamoki, tomoni ndako ya Bellevue ya ye. Mais nde toza boye, so eza ndako ya Sila, tobi ya Sila te. Donc Sila ndako wana aza na incapacité ya kosomba ndako wana. Au cas contraire, yaya, bémission na bémission neti ebandaka nango kaka kosalama parce que eza deux camps. So bokoni place moko boye, bokoni na cité te, bokoni place moko eza bien, bomibeti maboko, nga na star, nga na banda place boye. Mais soki mituka baninga ekomi yo ya kobimisa, boyebisa Sila bimisa baya po bino boza banani? Sila ya kodémentir ndako wana eza te, po bino boza banani? Ar Sila bandaka mosala na ye na groupe Salongo, bozalaka wapi? Kozala na luxe eza deux choses différentes. Mais ndako wana bakenda na ndako Bellevue ti e bomona Bellevue atie ndako lokola musée, balobani. Oki mpona Bellevue boteli ndenge badeko kozala boye, baclassement, bafoto etandami boye, c'est pas classe en fait. Yaka star monene oyo epesi mpe idée. Ah mare, namona batable wana eza na batable console wana, eza na bamiroir nango, tokosomba ngo. Mare, okosomba. Yesu elinga nzembo nde mingi remis na biso mbote abi aosala réconciliation, asangisa Bellevue na Sila, bayokana. Na 5 ya mams. Na 5 ya mams. Asila bano ava esika moko. Quoi? Asilama avanda esika. Un serviteur de Dieu. Te, aza moyembi, aza chantre. Nous okomisi bachantre baserviteur de l'Éternel. To papa de la foi aza nango na entre le comédien. Papa de la foi afukama, alela na chair, baboya koyokela ye. Dacoste ayela biso baécriture, papa afukami, asengi bana bayokana, basœur na ye mibale bayokana. Mais Dacoste aya kotiela biso na baécriture bakoyokana te. Est ce que mama Nyanga aza na pouvoir wana? Mama Nisi, yembela Nzambe, kende kosala baconvention na yo, kende koyemba na baplace etali na place oluka bacomédie, kende koyemba pa papa Moïse Mbiye, belela komba papa Mike. Bino na bino bato ya Nzambe, belela kuna, bobelelana. Oyebi pa pasteur Mike, belela komba papa, fukama, lela, bimiso mfona wana, obimisaka ya rock wana. Ekongo meka mpe koanalyse sur maloba oyo andeko ya mwasi oyo alobi ke Sila il faut solo. Voilà, merci, bonsoir à téléspectateurs et biso balandaka biso sur Congo Liziba TV, oyo linga émission na biso ba vérité a na kati ya Congo Liziba TV. Merci na ba partenaire na biso, merci na baso bolingaka biso. 2025, bonne année, bonne année na bino nyonso oyo botalaka biso partout dans le monde, bolingaka émission na biso ba vérité a na kati ya Congo Liziba TV. Merci à nos sponsors oyo batikaki biso te ti na molongo ya 2024, ti babanda na biso ti lelo tokomi na 2025, toza na bango toujours. Bomoni FBT, FBT misala nde FBT, la meilleure choix, FBT transfert d'argent partout le monde entier de papa Paul Fikipo na maman Nathalie Fikipo, aussi que autoservice Emani Mayemba, je te salue aussi, oyo atikaka biso te, azalaka toujours na biso. Merci réponse otalaka biso na Congo Liziba ti bolingi biso na biso ba vérité. Yango ete esali mwa kala nakoyamba ete tokomonana te, lelo tokutani lisusu. Alingaka parce que na relation na ye moko boye mpo nga nayebi abengaka ye mingi tai. Yango te nayambi ye lelo. Alataka toujours, elle est toujours stylée, elle est toujours formidable. Tania Mabedi, ça va? Bonjour Leketchou, bonjour na bato nyonso baotala biso. Na Congo Liziba Télévision. Donc, plaisir, plaisir vraiment partagé. Bonne année, bonne année, bonne année na yo. Bonne année na bato nyonso oyo bakozwa libaku ya kotala biso en ce moment. Merci. Voilà, merci Tana Mabedi aussi. Merci à tout botali biso oyo bolingaka biso na Congo Liziba TV, botalaka biso partout dans le monde entier, surtout ba mama ye ba mama nde basoutenaka nga. Aussi que merci à mon sponsor, à mon partenaire. Ye aza sponsor te, mais aza partenaire na ngai. Il s'appelle Kevin Kamuzuna, mon vieux. C'est Kevin Kamuzuna. Niko bakobenga nga Leketchou Fikiko Kamuzuna. Mosusu bakobenga ngai Leketchou Muyaya. Mosusu bakobenga ngai Fikipo. Mosusu bakobenga nga Kamuzuna. J'assume et j'accepte aussi. Napesi susu mbote ebele. Aza mpe confrère na biso, aza journaliste, mais nakomisi ye mécène. Akomi ne mécène parce que mbongo akokabela ngai elingi na bato nga nabelelaka belelaka belelaka. Il s'appelle PM Papi Mboma ya baleki. Soki aseki kaka, dollar ebimi tswa, aseki kaka tswa, mama koluka kaka aseka po akabelaka nga. Merci na yo, mécène na biso ya mboka, Papi Mboma. Tana Mabedi, toujours chic. Merci, mais j'en profite aussi pour dire merci à les bâtonniers de mon pays, à Maître Coco Kaïdi Missamou, Kozana, bah, Maître Coco Kaïdi Boy, ça fait, ah, je sais même pas quoi dire. Namoni susu ya Joey Star Bangato, mon son, ya Joey, pigeon, ya Joey Bangato, je te salue, Yaya. Je vois aussi Sephora Belou, c'est la Queen Bee, la glamour de Taï, Yaya Motema, Gracia Moïla, des gros bisous à toi. Voilà. Madame, aussi là. Hein? Asila te, mopepa sika. Sika. Mais où mele? Te, mopepa sika. Ana 5 iPhone, tu ndoso osala nango nini? O te, nasombi na bakisi na po na tshona ndako eza. Tosola nano, boni 2025 ebandeli oyo ndenge Mabedi? Mais janvier yango ebandi, ye tobandi yango, tosisa 2024 na kimia, malgré ezalaki na ba oyo eleba, baproblème, baréussite, mais Nzambe asilisi biso yango kaka na esengo. Asilisi yango, tobimi maboko likolo. Namoni famille na nga mobimba, namoni mama na nga, namoni baleki na nga, namoni bayaya na nga. Tokoti 2025, ezoleka nango bien. Nga d'ailleurs prophétisa déjà que janvier na nga na olela te lokola bato nyonso. Naloba yango déjà que janvier na nga eza na commerce na nga na olela te. Nde ezalaki o janvier, bato batekaka te, batekaka na décembre te. Ngai aloba bongo te, ngai esa Nzambe na nga, janvier na nga ezala kwa bamois nyonso. So mo natekaka bien na janvier, mpe na oteka bien yango, mpe natekaka na ngai, naoteka na nga bien, nyonso ezoleka nango bien. Donc tobandi déjà année, toyebi ke Nzambe ya makoki akopesa biso lisusu ngolu ya kosilisa yango, ya kokende bamois etikali na kimia mpe na bonté. Voilà. Voilà, etikala na kimia ndenge molobi ata na Mabedi. Lelo tozotambola, toza na mois de janvier. Toyebi te tani toyebaki na 2024, tani abombeli biso nini na 2025, parce que nini yango osalaki te na 2025, 2024, oyo ifo osala na 2025? Baprojet kaka eza mwa ebele ya avec Dieu tolonga na ye moko. Kolo mopesi pema na bomoi, ye moko ayebi nini or réservé mpona biso. Oyo eza baprojet na nga, je peux pas tout dire ici, mais nayebi kaka le 26 mars, mon anniversaire, oyo loboko ya papa emonana, mwa lito ya papa emonana, mwa kingo ya papa emonana, ça ça va vraiment du bien. Kingo, loboko, mokongo nde emonana, elongi mpe komonana. Molai wana? Non, je sais pas si on va me pousser molai. Eh bien, tu la connais? Oh, présentant. Je sais pas. Ok, c'est bon, merci. Déjà, le 26 mars, anniversaire, il y a Tana Mabedi a officialisé papa, papa komonana. Et reprendre le thème, hein? Papa tout papa. Ah, papa. Oh, je vous regrette, je vous mais la boule n'a. Mais non, ani nasei Nzambe na ngai, nalingi nazala kaka, azaka moko, nalingi nanga gauche droite te, na boyi te. Mama, tolembi te, je suis encore, naza nano. Après nga avandaka, nga asala ba une année, nasala mpenza ba une année plat, nasimbani te eloko mpe te, navandi mpenza. Yaya, ofia consultation, kobukana te, kobukana oyo te. Moto apesanga gu wana ya kovandaka, avandaka, ex fiancé na nga. Ye azalaka na Kini te, azalaka libanda. Ye mposa osalika likambo ke amoni yo osala boye, amoni yo, namivandisaka esika moko, namivandisa yango, esalaka ke oyo naza, oyo naza, c'est ça. Voilà, félicitations déjà. Le 2025, le 26 mars, eza somo. Eza nango somo te. Oyeba papa. Esala bien. Ça fait fort oloba tibisa ba mama. Bimisa mama ko babi bakiti oyo mamsa na alexia kiti mwa jaune boye paps babi bakiti eza mpona bapapa na bamama yo mpe ya noir boye mama fo azala avandela affiche kaka yaya affiche na aza na problème te, aza de belle, aza élégante, donc aza le bien. Voilà, merci Tana Mabedi. Tosolola basujet na biso, tosala mona toamwa deux sujets tokodébattre lelo nga na yo concernant makambo tozoleka lelo na kati ya réseaux sociaux, concernant makambo oyo lelo bato baya kolobela, surtout na bacomédien na biso, bato ya maboke, po yango tokotaka kotaka mabe na yo. Lelo émission ya Sila oyo asalaki, oyo alakisi place avandaka, oyo efungoli basujet ebele na bacommunicatrice, bacommunicateur ebele ebele ya réseaux sociaux. Selon yo, oko analyse nano makambo wana ndenge nini? Napesi nano mbote na mama Zozo na Inde. Ma Zozo na Inde, je te fais de gros bisous, mama ata Lucien. Mama prompte. Yaya azwi po mama une fois nabombika biyalingaka. Te, mama alingaka nde bongo te, mama abengaka na 6 heures to 7 heures. 7 heures wazo kona stressé, ok, yo sakalelaka yo omonaka 6 ka. Ah non, c'est formidable, mama Zozo na Inde, apesi ba gros bisous. Tona Mabedi, tobeka epeli sortie médiatique ya Sila écrit ba émission, ba émissionnette, je sais pas. Ben oui, aza star, c'est normal. Fallait tolakisa biso ndako, bakoma, bakoma bana na ye, bakoma boye, bazongisa boye ni famille pupa elobisi ka bato ya famille, ndako yango kutu, ndako yango kutu. Sila mpe aza star, pourquoi pas ya ye mpe elobisa ti asalaki yango, abaki elobisa bato, abaki bato oyo balingaka koloba, koanalyse babeto, balingaka koanalyse kaka bulu yeke, bakoya koanalyse yango, baanalyse. Aza star, alakisi esika atiaka motu wele bleme esika yaya. Siko finalement bato mokili balingaka nini? Ozala na chambre ya salon, babengaka kikuku, alakisi ndako monene na piscine, ekomi su ya ye te, ekomi boye, nayebi boye nazo. Finalement bolingaka nini? Bolingaka bato bavanda na espace kota ba ange Gabriel, bolingaka bato bavanda na baterre Jupiter, na bamars, na ba bolingaka wapi, na bamatie? Donc toyeba bolingaka tovanda wapi. Botika moto asala oyo ye elingi motema. Alakisi bino esika parce que bofinga ye mingi. Mwana wana Davina ye adénigre Sila, aye aloba n'importe quoi sur elle. Lelo oyo babi soki nanu babengi yo te, kozala pressé ya kondima présent te. Papa Elombe azalaki pressé ya koloba ke Makalunga nde nayebaki te, osila osala, ayebaki te, osila azalaki. Papa Elombe azalaki pressé ya kondima présent ke mama Kalunga na bana na nga nyonso, mama Kalunga aussi longtemps mpe Sila aza mwana mama, aza mwana président Elombe te, aza cher collègue ya président Elombe. Bah oui, bauta na groupe Salongo, non? Toi, tu sais ou pas? Olota ozali mwa moke, tu étais enfant. Ah, ozota na groupe baseri bayali pati bao réunir, tu étais pas là. Bauta bango nyonso esika moko ti a bali pati bao réunir. Sila azalaki mwa mokie, azalaki na bango bali pati mpe bazali koréunir bali pati, bapapa Masasi, bapapa Elombe, mais Sila azalaki dedans. Moi, jeune fille, mwa mokie, tout comme ça, azalaki na bango na groupe Salongo, bayebi bango nyonso, bachers collègues. Après un moment, papa nani asalaki, papa Elombe asalaki ya ye club oyo tobengaka na nkombo ya Simba. Ocomprendre? Lelo oyo awa baolobaka kozala pressé te. Soki nano omoni oyo baninga basali te, kowela na kokumisa oyo omoni na misu te, po oyo ebombami oyebi te. Yango Sila abombaki. Ah, alobaki, papa alobaki mama Kalunga moto asala école, bino olika mambolata. Sila azoseka, elle rigolait, azoseka, ma gérer dans l'eau. C'était important, papa Elombe alobaka. Te, ye amonaki ezalaki important. Moto moto aza na eloko nde amonaka eza important mpona aloba. Tokokanga motu te, tokoyeba te ke todéfile sur baidée ya motu, jamais. Papa Elombe amonaki oyo ezalaki important, alobaki na bana nyonso abimisa moto aza stable na makanisi eza mama Kalunga mpo atongi école. Mais Sila yana aza na ndako na monene ya mobimba oyo mpenza avanda na kimia, avanda mpenza, alamuka na kimia, alia loso mafuta mbila, alamuka na kimia. Biso moto déjà abandi asomba ndako ya 2019 to 2018, 19, 20, lelo atongi oyo atongi wana. Yaya, kotonga eza moto atongaka, faut pesi merci. Kotonga eza ntiaka ve kotonga ndako. Yaya. Biso tofutela me tomona lelo fo olamuki otali couleur, fo bandela couleur, obengi ah naza na mposa nabongisa biloko, nabongisa ndako. Siko moto azotonga bandi na brique, ciment, tiaka moellon, zongisa na kayasi, balusa boye yaya. Si tu comprends bien que ndako wana eza ya Sila. Ben oui, eza ndako na ye, lopango na ye mpenza. Kasi eza appartement nini soso pa lopango ti. Soki eza appartement bakende kuna baplace so ndako elandi Sila. Eza simple comme bonjour. Bokende nango gauche to pwani. Ndeti yo futela a oza na ba voisin na yo. So babe eza ba appartement. Baye baye verifier ba appartement. Esili eza na drame te. Nini bokokomisa likambo eza eza normal, bokokomisa anormal. Kapo eza Sila. Yo bokomisa yango anormal. Mama Kalunga atonga école ezalaki normal. Ezalaki nango normal, Mama Kalunga atonga école. Soki ekomi tour ya Sila, abimisi ndako na ye, alalaka, apemisaka motu na ye. Na ba effort nyonso ye asali ya koganga, ya kosote, ya kobina, ya kokoma moto ya liboma sur scène. Lelo soki aza oyo azali, abi te lelo nakoma oyo nakomi, Nzambe na nga akomisa nga esika tala oyo nakomi te, bomwa ndambu ekomi problème. Ekomi ke ndako ya 1800, ndako ya 800, ndako ya 1200, ndako ya 500. C'est quoi le problème? Mais neti basi ya mabele mibale ya bateto mibale, bateto epesaka plaisir. Donc bozo ko se limiter parce que Sila asombi ndako. Bozo ko se limiter, botie barrière moko po Sila asombi ndako. Bon lelo soki tolali tolali tolamuki tomoni ndako ya Dina na toloba nini? Dina la douce. Lelo tolali tolamuki tomoni ndako ya Ursule, toloba nini? Poni to se limiter na ba analyse moko eza bidon, ba analyse moko eza bete, ba analyse moko eza donc eza na mitu na makolo te. Neti demeure quand tu dis que ndako wana eza ya Sila te, eza appartement, esali boye esali boye. Simba koma koma mutu image oyo to bwakila biso yango voilà. Ah là là, mais demeure mère wana ye mpo na ye Sila akosomba ndako te, mais soki tolali tolamuki tomoni ndako ya Bellevue ya ye. Mais nde toza boye, soki eza ndako ya Sila tobi ya Sila te. Donc Sila ndako wana aza na incapacité ya kosomba ndako wana ya kotonga. Totokotaka biso nyonso YouTube ti. Ah, c'est quoi le problème? Oyo boye, okomona bato bazoba, okomona bato baza mayele te en fait. Tolakisaka SB. Tolakisa SB le fort oyo Sila asalaka na SB. Tolakisa SB. Donc nyonso oyo Sila asalaka, nyonso oyo, nyonso oyo. Oyo nyonso Sila asalaka na SB. Ba vie nioso abetaka biso na yo tozalaka na YouTube na yo na nga na bango nioso na bato maboke nioso ba demeure wana nioso toza na YouTube toyebi ke soki okomi na 50 000 cas oyebi somo ebimisa soki okomi na 100 000 biso na yo toyebi na bango nioso so Sila nazobeta beta yango ambisi Sila bandi kobeta baka wana wana YouTube eza YouTube so so akangisi mwa somo basombi donc okomi olimite bato parce que eza GB. Est-ce que GB eza lola? Est-ce que GB eza place moko eza bakoma paradis? Ah, c'est quoi le problème? Ndenge basi oyo toza na mabele mibale, toza na bateto, toko se limiter mpo na biloko ya mike mike, biloko ya mokili. Voilà, tena mabedi esala mpenza bien te. Aza artiste, asali boulot, mais api na bakuku na ye. Babakuku te, tolonga na babakuku. Tozongisaka mosala na ye. Tozongisaka mosala na ye, tozongisaka mosala na ye. Po eza Sila yango bolobi. Mais oui, po eza Sila yango baomoni ke baanalyse mo eza tala ndenge akoma elongo mikolo ti. Ah nana. Nana mpenza abuja. Ndenge akoma elongo mikolo mpo ani motema mabe. À l'occasion de rien oyebisa biso demain oza na bateto. Bateto wana epesaka goût soki bameli yango bien osala yango osila asali. Oh, yaya aza mwasi, bino amele te mpo ani? Oh, aza mwasi, bo aza aza mwa mobali, aza lesbienne. Oh, amelaka ye aza mwa mwasi, bamele te mpo ani? Oh, yaya, boni bo. Oh, bamelaka ye, yo kasi papa atie atie breki te. Yo kasi papa atie atie ciment te na kati. Oh, aza mwasi, likambo nini? To se limiter boye mpo ani? So moto avandi na Gombe, bobeti maboko moto avanda na Gombe. So moto asombi na GB ekomi ya ye te. Oh, ba fille. Boni boni bolataka pe talon boni oh boni motema mabe boye. Ya kokende Chine te bando tonga. Te a voyager te a voyager nyama kasi yo avandaka na ndako chambre salon ndako chambre salon nzambe asali pe a visa ebimaka te okei pe ok bake na franc combien omoni bakomi kuna boye oke lisusu bafoma mikie bazokende kosala nini bato bazofane likolo ya motema mabe. Bozokonda, bozokoma lokola bosali ba chirurgie, donc bozokoma mpe mpo motema mabe, bozobeba motema na bino eza mabe. Botala te experience ya yaya wana, botala te experience yaya. Nga na notala ba gag ya Bellevue, nga na notala ba gag ya Bellevue, nga namona ayiba pa Bellevue na ba gag na ye, na sepela na ayiba pa Bellevue. Naotala ba gag, naotala Sila modèle aza ko epate ba gag oyo asali besoin otya ba gag. Osala bango ngo baso ya bandumba na basitoche azolia bakwanga ye na modero na ye dudu, donc osentir ke moto azopesa énergie lelo oyo azali mpo ani tondima yango te. Mpo na nini ekoma tama, ekoma ke bapartement bolukela biso ndako ekangami na Sila, bokende na ndako wana bosala émission et puis c'est tout, bobimisi biso d'ailleurs eza simple comme bonjour. Voilà, merci Tala Mabedi, oh. Merci Naya Gisèle Tati Mama Versas. Ya Gisèle Tati Mama Versas. Mwana beti. Ya Gisèle alingaka naza boye. Ah, voilà. Ya Gisèle na Londres bango na mwana bolatisaka penza ba Versas yango. Ah, yo linga na Londres. Kende okende ka Londres, kasi ozala na Londres. Nakoti ka Londres. Kuna nde namonaka Gisèle Tati, namona ba Sephora Bianose, namona ba Aimé Bidosha, namona ba namona ba Trésor Kandol, namona ba Yalov Kandol. Bolingo na nga. Te ya boyi yo te, yo te pardon. Voilà, grande sœur na nani? Ya Love Kandol. Ya Love Kandol, je salue. Bonne année, bonne année. Soti ngata, moi code esala bien. Ya Love Kandol esala bien. Tala Mabedi, tozana image et tozonga juste après. Congo Liziba TV. Asombi ndako, asombi ndako te, azofutela. Au cas contraire yaya, bemission na bemission neti ebandaka nango kaka kosalama parce que eza deux camps. Ozomona bango ole basepela Sila azwi ndako na age ya menopause, bango bazozwa ndako ya Sila bakomparaka na ya baninga, entre temps Sila asombi ndako te, eza ya kofutela. Nde abandi esanga bino mama, omoni papa aza pasteur et tout, ndenge bazolo bozosala bemission bongo kombo ya papa ezokota na kati, ezosala bien te. Ndako wana eza ya Sila te, Sila azoluwe ndako. Nakoti lelo ba detail nyonso, meme ba photo ya piscine, otala omona makambo na yo biso ke piscine wana ya na kombo na nga, c'est moi Mika nayebisi yo. eh, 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 eh. Nazokela famille wana mawa, nayebisi yo baappel nga ata lobi na live, bato ya famille wana babengaki bato mosusu bamataki na live, bakoloba bazokolinga koloba koprécise te ke baza bamembre ya famille, mais baoloba kaka en toute discrétion, bazobanga kaka papa aza pasteur, oka bacousine, banièce, baneveu, batante, banani, bana bango moko mo te. Tasinga Mikael na comprendre mbala moko parce que vraiment papa kuta aza na baprière na ye, aza na makambo na ye. Demer zela na pardon, Sylvie Sita, problème eza te ke Sila alobaki eza ya ye. Problème eza nini? Ngai soki bafani na nga bakómi olobake ndako ya bato eza ya nga, eloko ya liboso na kosala na kobenga bango mpo Sila asolaka na bango. Sila fa. Voilà, totona image wana la nabosani te napesa mbote na vie na ngai Bobo Bokechu Ekongo, aza na flata monene na kati ya Lubumbashi, vie na nga Bobo Bokechu Ekongo, flat ne epesa bien makambo nyonso nyonso. Fo vanda na flat wana, ezala mpenza kitoko, appartement bato nyonso kitoko, ezala bien pa vie na nga Bobo Bokechu Ekongo. Meka mpe koanalyse sur maloba oyo ya ndeko ya mwasi oyo alobi ke Sila il faut solo. Bato baya na haine na YouTube, eza haine, haine kati na bango. Ndenge tokokoma désespéré jusqu'à ce point, so bokoni place moko boye, bokoni na cité te, bokoni place moko eza bien, bomibeti maboko, nga na star, nga na na place boye, mais soki mituka baninga ekomi yo ya kobimisa, boyebisa Sila bimisa baya po bino boza banani? Sila ya kodémentir ndako wana eza te, po bino boza banani? Ere Sila bandaka mosala na ye na groupe Salongo, bozalaka wapi? Ere Sila epata na kati ya groupe Simba, bozalaka wapi? Simba longwa na ya Lea, Sila wana longwa na ya Lea, papa Elomba leka, bozongiselanga Sila, bozwa nyonso, bozongiselanga Sila. Bozalaka wapi? Bokosamba na nani? Bosamba bongo, bosamba bongo. Okima te. Oh yaya sila bana ko se justifier pona ndaku na ye po bino boza ba nani boza papa bisalu boza papa leki na bango wana azalaka na poto bisalu boza ba leki na ba lor bisalu donc toyeba te sila bana ko se justifier tala ba niveau ba impolitesse ya bana ngo donc sila bana ko se justifier ke ye asombi ndaku wana bomoni ke eza ya nga te yaya nayoki bino hee solo nionso bokoloba epese te solo. Voilà Sarah eyo peze te solo penza solo elandi na yo na nzoto na yo esali yo penza solo penza na bakisa mwa moke ta na soulever likambo mwa bien ebandi na nde nini aya aya ko se justifier po yo Sarah yo mwasi akele yo oza nani po yo yo Sarah mwasi azanga gout yo oza nani ah osaka na bato boye pourquoi lelo yo de mère omibenga nga na attaché de presse ya Bellevue Na normalité faut lobela mambo ya Bellevue. Te na na rang normal. Oui. Na rang normal neti demeure a mutu akenda na ndako ya Bellevue te. Akenda na ndako ya Bellevue. Donc kozala na mbongo na kozala na gout eza deux choses différentes. Ah oui. Kozala na mbongo na kozala na gout. Werrason JB Mpiana ba na mbongo ti. Mais soki otali Werra aza trop simple. Soki otali JB ozo sentir elegance moko. Si. Eza kwa Koffi. Eza wa Koffi Olomide Werra otali ye soki otali omona ke moko alinga luxe alinga elegance alinga kozala na ndenge moko boye c'est comme ça kozala mbongo na kozala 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 na luxe eza deux choses différentes ba ndeko wana bakenda na ndako Bellevue ti e bamona Bellevue atie ndako lokola musée baloba nini Arrêtera Tania. Oke mpe kuna Bellevue botali ah ndenge ba deco ekozala boye ba classement ba photo etandami boye c'est pas classe en fait yaka star monene moi epesi mpe idée ah mère namona ba table wana eza na ba table console wana eza na ba na ba miroir nango tokosomba yango mère okosomba yango ocree yango place moko wana na ndako ozwi biloko nyonso Ozwi biloko nyonso na ndako otie yango neti ba biloko nini ba biloko na tietie na liboso ya tele ba trophée na bino bozwaka wana ba trophée bapesaka bino wana akozwa yango nyonso asangisi yango nyonso aklasse yango esika moko aklasse yango esika moko azwi foto monene abambi yango wana esiki mama apesi décoration na ndako kozala na mbongo na kozala na gout eza deux choses différentes bayoka baocomprendre te ndenge nini ndako esili ekozala boye Ndenge akotia piscine likolo moto aza deja na gout pona otala ba maboke ya ba ya ba ya ba groupe simba te à l'époque bando olata na si na, na ursile mais soki otali ya aye na coup d'œil moko boye so alati lunette otali moto kutu azotimbisa wana oyeki ya momba mon ami prince momba Mais mokili eza ndenge ya mboma nde ochange ya momba ya mboma nde foto moko kanga ya cinquantenaire tala ya mboma motu mokie otali monene meta motu nde kiti ya mboma ko motu monene azalaki motu mokie ako motu monene aboti mosuni akomi lusu akomi ya nzoto sikoyo ye sikoyo ya mboma mon ami donc je te salue Comprends bazalaki so otalaki mais si azalaka na idée tani balati tani ake nango ake na sandale moko boye ya libaya ake na jean ake na blouse lunette bazalaki bango nyonso bakozwa ka normal wana kutu basela babenge Marie Kitunga il faut le dire babenge Marie Kitunga yalanda Ursule na nsima tout ça tout ça là mais lelo moninga azwi bosepela na gloire moninga nani Est ce que osala remarque to remarqua eloko moko boye je veux dire comment Sila tango azali na mutu nionso azalaka na ba ennemis te. Ezalaka bongo. Po tango Sila akomi ye moko akomi na ba ennemis ebele. Kasi ezalaka bongo ti. Entourage bolingi kaka bozala bino nionso boliaka fufu esika moko botiaka maboko oyo aliaka salite oyo aliaka bien bino nionso bozolia lokola bana ba wara. Sikoyo lelo moto aboyi na ye akomi olia ye moko na kania atie loso na ye na plateau azwi mosuni moko atie azwi mwa piment atie akomi olia na kania eh, eboti problème eboti jalousie ye kuna ye kutu eh, yaya humiliation nini fille wana azwi te mwana oyo Davina alekela biso mpona ko manquer respect bana ya ba Gomez balekela biso mpona ko manquer respect ok wapi yaya eza ebale Eza na ebale libulu ya metro ti bato nionso bao kita sosola makasi te pona nini nga nao comprendre te papa elombe akumisaki mama kalunga Mpo na nini na tour mpe ya Sila lelo mpe Sila atongi ndako kitoko bongo papa Elombe mpe aya kokumisa mwana na ye? Bazala na bon terme te mpo nini? Mpo Sila asala ye nini? Ah bon? Yo ozalaka na village te? Yo na village panda oyebi mokolo yango naloba nionso te na television oza oza wana okufi te oyebi Mam's atangisa bana misu tu es là tu es là na kati ya restaurant na yo nionso eza koloba na television te Papa faut azala motema munene papa faut alinga bana nioso oui eyaka na ndaku nioso neti nga papa na nga alo lingaka mingi koleka bana nioso mon père maman na biso alingaka grand frère na nga makasi ti lelo so grand frère na nga nga so naye epai ya bango kotala bango ezaka tani omoni sede te mokolo ozomona ete c'est comme ça mais kolingaka olakisa te ke bana nioso baza utile te ba oyo wana nde te la vie c'est compliqué Est-ce que okazaka mwana nde osomba ye bakisi mais oyebi te mwana na lobi akosomba yo motuka o comprendre oyebi mais yaya lela oyebi na village na yo te naloba na village na yo olingi oyebisaki baza na bon terme te nayebi soka na village na yo tu sais ok ignorance te. Voilà, euh, lelo tomoni susu babi ya 2025 makambo yesu ebele. Mais 2025 oyo babi mabe, babi sale. Babi lelo tomoni sœur na biso Eunice. Ya ye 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 ye. Témoignage na nga. Naye kotongolo Yesu elinga nzembo ne mingi sœur Eunice na biso mbote. Babi aosala réconciliation asangisa Bellevue na Sila bayokana. Na 5 ans ya Mams. Na 5 ans ya Mams. Asilama no avanda esika moko. Ah quoi? Asilama avanda esika. Un serviteur de Dieu. Te aza moyembi, aza chantre. Bino bokomisi ba chantre ba serviteur de l'Eternel. Yango bomonaki bango nyonso bakoma kaka ko prêcher après esala ba retombe makambo ebele ebele ebele. Bazoyemba nanu botika bango bayemba bokomisa bango ba serviteur ndenge nini? Est-ce que sœur Manianga ye, ye aza aza na audience oyo papa papa de la foi aza nango na entre le comédien papa de la foi afukama alela na chair baboya koyokela ye dacosta ayela biso ba écriture papa afukami asengi bana bayokana ba sœur na ye mibale bayokana mais dacosta aya aya kotiela biso na ba écriture bakoyokana te est ce que mama nianga aza na pouvoir wana Après lelo soki asangisi bango likambo oyo ekomi ekoma ke homme tatieli nga poison, homme tatieli nga poison. Botika soki bato ata na Bible Nzambe apekisaki Lot batambola nzela moko na Abraham. Ah oui. Moko atikala libanga mungwa. Eh yaya mama Nisi yembela Nzambe kende kosala ba, ba convention na yo kende koyemba na ba place etali na place oluka ba, ba comédie kende koyemba pa papa Moïse Mbiye belela kombo papa Mike bino na bino bato ya Nzambe Belela kuna bobelelana oyebi pa pasteur Mike belela komba papa fukama lela bimisa fona wana obimisa ya rock wana eza makambo na ye te asilama alandema esika moko Remy Kovodo alekela biso na etando Remy un Remy alekela biso na etando ike ayebisa biso ke Sila na Bellevue faut bakabwana napesi ultimatum il faut bakabwana po bo verite eza te lokuta eza makasi entre eux faut bakabwana toza tolamuka na matanga Aisha na Sila Bellevue akota abeta bango kara apesa ba mbote ekoma kotala bango abeta kara asala hypocrisie asala hypocrisie te po Remy azongeli biso abi hypocrisie eza te to vivre na hypocrisie te nionso ekomi normal aboyi opesi mbote oui Mais lelo ndenge nini boko bato wana basolola aussi longtemps bato oyo nanu baluka bayebisa biso ke bakosololaka te baza nao vivant neti Remy aza nao na bomoi ti est ce que Remy a rectifie maloba wana lelo ekomi oyo nalataka mpona bomba nzoto eh yaya tokolata mpenza kitoko toza na se mokili Sila azonika ba basket naye ya kitoko azonika ba sake na ye azobwaka perruque na ye aza na se mokili na lola eza te na lola ezaka ba angelu toujours tozala mitakala so tozala nde nini eyebana pe te na lola oso ezala nde nini na se mokili omoni obwaki boye bato baluka yango obwaki basket na ya Gucci yaya ovandi osakana ovanda mobali moko basket lokola Patty Samba Ovandi penza boye ovandi na mobali moko boye a degage kitoko yo moko otali ozo sepela eh ye tika tika. Biloko mobali moko craquer eh jeune alati kitoko ya. Bah oui hein. Akoti yo. Bah oui hein. Belle akenda. Je sais pas moi. Je sais pas. Na lola pe toi tozali. Bajelu baza koyemba awa na se mpe tozali tolobi tokotika te yango maboko eza ya yo milolo eza ya yo bafronde eza ya yo babiyema nyonso eza ya nzambe tolata yango na se na kato te eh. na majab baza nyonso baproduit meilleur chant yango eh, yango wana mpenza mwana moke oyo ayebi yango bato bale premier baetapa epataka na bango te mwana aza na voix moko boye majab na nga azopesa nde mbongo te mpo ba promotion mikolo mais balandela mwana na promotion vraie chanson na lola na leli Na lola kuna y'ozali Angelu baza koyemba awa na se na moyi Nalobi okotika yo te merci te na mabedi toke dejà vers la fin ya emission na biso mais eloko moko eyebi nga ntango otangaki kombo ya Dacosta ya Beyonce dernièrement tosala emission moko awa toyoki mpe na Bellevue baza susu en bon terme te abi soki esengi a jouer na SB ako jouer oyo agiraka akoya te etali ye nde oyeba nano abengi Faut ba gérer te baluka babenge nanu abenge moto abengi ye te ye bijo kaka likoti sikoyo dossier eza kaka pa etepatepa kaka boye bo dacosta ibuta azalaki na chance moko bota bina ibuta obina mpenza opesa mpenza boye yaya nanu abenga ye garçon geye lokwa dacosta nanu abenge mandefu mandefu ngo te nanu abenge Ah oyo ofinga bato te. Aza sale garçon. Te nayebi te nalala na ye te nayebi te na va. Boyebika sikoyo eh, bofandaka na mpe oboya mobali ka sikoyo sikoyo babilo mosusu ezalaka mpe biloko mosusu ezalaka soki mobali olinga mobali mingi Après boboyani mobali ba depression wana okoke pe okutana okoboya na maboko aventurier pamba eh, osilama olingi na aventurier neti anga azali na ex nazo na nga eh. eh esimbi te esili eh. navandi eno nazoki tete ovandeki mpenza ozonga na pl toko tozonga na senge kaka 500 aya pakatola bien oyo te zozo te bolingo fo kolinga ngo ah. surtout so bapesi yango fo kolinga ngo komoko mawa Zwa moko napesi yo na kombo na Yesu. Ah, Zwa. Bomba yango na poche. Bazala ebele te. Moko kaka. Koza lokolo na eza ndenge. Olingaka makasi. Te nga aza moto na aza na moto ya bolingo. C'est normal. C'est normal. Je sais même pas. Eza nini? Kama ezala fonte. Ezala garçon te? Ah. Euh, ah! T'es malade. Est-ce que olangi ezala fonte te oza oyebisa mai. Fatal. Merci à toi, Terre Mabedi. Babi, rendez-vous le 15 février. Eh, bon, somba ba billet. Babi, on est parmi la presse, il y a, il y a la Bakou. Tout le monde est à Bakou. Mais nous avons Bakou. Ah bon? Ben oui, hein. Ah, félicitations. Voilà, merci à Tana Mabedi, Glada Montaili. Mais il faut dire que à Bando, comme Montaili, hein. Ah, il faut dire makasi. Non, on a non, 10. Ah, 10. Taille. Taille ye nango. Taille. Sawa taille. 10. Nakanisi lisusu. 26 nani? Ye. Ye nani? Ye. Bolingo nanga le 26, le 21. Nini? Anniversaire non? Le 26. Le 26. Oh, bazo mitema ezobeta. Banani mitema ebeta? Ah, ah, oh yaya, mitema ebeta. Ah. Oh yaya, mitema ebeta moto te. Wata ndeni le 15. Te na lelo lata na kaka simple t-shirt, pantalon cuissi, chaussures et puis c'est tout. Natie kaka ba fantaisie ebele na kingo puis c'est bon. Oh, kangi mpe elongi. Merci à nos, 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 à nos téléspectateurs, merci à tout le biso po otala biso esike na Kerve Kamuzu na yaya baleki tozobie ya sandra bisanga na pesi yo mbote yaya na ngai azalaka mpe motema malamu bato tu bolingaka Kerve Panda Leketchou nga mpe nalingaka bino bosabone na Congo Liziba TV Dirito bientôt la bokozwa plateau ya sika oyo tozotiela bino ozomona changement mpe ya ba changer mpe mpenza surtout bakiti déjà Kerve Kamuzu na TT Beton ye mutu déjà David osali ma mutu déjà placement tout plateau ekoma papa Nionso ekoma kitoko grace ya Kevin Kamuzuna ya Tete Beton. Merci na sima kanda ezalaki Ben na pesi yo mbote bisika ozali e bato tout bolingaka Kevin. Maitre Coco Kayudi Misamu le bâtonnier de mon Maitre pays. Coco Kayudi. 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 Misamu. Ah. Ah, les bâtonniers de mon pays. Namu maman ya Joyce Tam osoni. Eko petaka petaka petaka. Merci à vous tous, merci à vous tous Alingaka bino trop. Important yango wana. Merci. Bye. Bye.